Bonjour. Bonjour. Mbote mingi na bino ni surtout ba bolinga maman Eliani, tout na pesi bino mbote, j'espère que vous allez bien. Moi aussi de mon côté ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzamba mazo bate. C'est votre deuxième maman. À droite, maman Eliani la reine mère qui m'a qui en kaka. La pesi bino mbote bandeko nanga bolinga nga oyo bo sepelaka na ngai. Vous comprendre hein? Donc on a zali banda ni ne banda pe koloba. GPS. Ce GPS est zoloba et déranger binoté hein pour y avoir de l'exception zela. Et l'exception zela et déranger binoté. Voilà. Na eto solo la mom qui na ba jeune fille nanga. Obengela nga ba jeune fille nanga. Dena le bara toujours que monsieur nanga la sala kango pour mes jeunes filles. Mais baton kola pe ba comment côté mais monsieur nanga normalement c'était pour le jeune parce que ton ça va conseil nanga sur le mariage ezalaka pona côté ya bana nanga côté ya bana nangai dans 1 km utilisez les deux voies de droite pour rester à droite. Côté à bana nanga oba okina ba mariage oba si ba bali opena no ba balite tout ça bon le sunga pe ba o déjà baza na kati na libala le sunga rappelle tout le monde hein sunga pe ba tunyo so alors na osenga na yo muto hotel émission oyo kozala bien otinda na jeune fille otinda ngo ba sa mabala e ko sunga bango malamu na lobaka toujours que émission na ngai eza pona obebisa te mais émission na ngai ezala ka pona ko bongisa so ko tali émission na ngai la liso malamu côté émission na ngana liso mabete côté émission na ngana liso ya ba fanatique révolté té telle émission na ngana liso malamu au sepela à droite vers A4 en direction de Lyon. Voilà et là on est au solo la mukie na ba jeune fille na ngai ezali jeune fille na ngamoko aza vraiment na souci makasi na kati ya ndako ya libala jeune fille aza na souci makasi na ndako ya libala ngana bino to yebike ba jeune fille na biso bazaka na langage mo facile. Bana na biso bana langage mo facile bana na biso babotami awa o bakoli awa bazaka vraiment na langage facile makambo mususu biso to mona grave bango ba mona ngo grave te biso to mona grave te bango ba mona grave alors jeune fille o abengi ngai po aibsanga ke ça ne va pas avec la belle-mère bina belle-mère maman ni tout ça ne va pas. Qu'est-ce qui ne va pas? J'ai fait seulement un truc. Zone de contrôle sur votre trajet. Et le romora ya mukie mais ma belle-mère ne veut plus me sentir. Vous entrez dans une zone de contrôle. Bon, comprendre les GPS. Continuez tout droit sur A4 en direction de Paris. Bon, comprendre, hein, GPS est zoloba, c'est normal parce que zola xanganzela na alibanda, bino mo kina na vola don na alibanda, GPS la xanganzela. Jeune fille signaler sur votre trajet. Jeune fille na ngai oyo, problème na ezanini. Problème na ezake abandaki kosola na mama bokilo na ye na telefone abazo sola mama bokilo na ye no mo biba na ba français baloba batala te baloba makamso ba ebite ke oyo na ba daron oyo ba uta bato ba uta kongo oyo koleka te. Utilisez les trois voies de gauche pour continuer tout droit. Alors jeune fille banda sola na bokilo na ye makambo bokilo na ye bisaki ye jeune fille amona ki pe ya jeune fille abi elle aussi hein elle me casse les pieds cette daronne. Elle me casse les pieds. Cette daronne. Tant le but, cette daronne me casse les pieds. Ayeba kite ke a katakina nous téléphone te. Daronne ayoka kie. Casser les pieds ça c'est rien. Nous so yebi casser les pieds anime. Daronne ayoki e. Nenga le but qu'elle me casse les pieds cette daronne. Daronne a siliki donc daronne. Maman ya mobile na en direction de Paris. Maman mobile na asiliki abia bon moi noyo azo abina nga nazo casser ba pied oyebika ba maman de bazalaka jusqu'à A4 maman li abenga ta jeune fille ngwe que moi na makambo lobi na yoke komo ko loba na nga mama bokilo ke elle me casse les pieds cette daronne maman kamati abengi moi na ya mobile ayebisi moi na yake moi na ngai moi sina yo fingi ngai ya bi mama moi sina nga fingi yo moi sina yo fingi ngai moi sina to banda ko soane na téléphone akata ki téléphone tenga pe na kata ki te
liloba suka tanto sololi na yabi, elle me casse les pieds cette daronne. Wana za ko finga te wana potanga lobi na ngai, elle me casse les pieds cette daronne. Na bengi ndeko no ya mwasi, ndeko no ya bien maman manquer au respect, a fingi ya manquer au respect. Alors maman ngana maman bukilo nanga ezo simba te. Tant mobile nanga bengi ata mobile nanga ebisinga ki yo répondait qui maman boy tout ça bien. Moi je savais pas que je n'avais pas raccroché, mais même si tu n'avais pas raccroché, comment le bic elle te casse les pieds? Tu peux pas quand même dire ça, que cette daronne me casse les pieds. T'as là ce que maman yokaki, maman va bengangai, maman bengi ndeko nanga mwasi. Abengi ndeko nanga mwasi, ndeko nanga mwasi ebiseke ofingiye. Maintenant maman siliki yango mono zobenga maman aliko ya mona téléphone tabi oui. Na moni ke mikolo na obenga maman azo ya manga téléphone te, mais moi je savais même pas que ayokaki ngata na ba qu'elle me casse les pieds cette daronne. Daron a siliki. Nenge moi c'est moi na lobi que elle me casse les pieds cette daron. Daron a siliki. Moi na moi c'est bisinga lobi que maman déjà na maman bokilo nanga ezalaka bolingo mo alokuta. Ezaka bongo bongo, elle ne m'apprécie pas d'abord elle ne m'apprécie pas cette ma belle-mère. Apprécier na nga été maman. Donc nyoso tunga la salaka. Ça nous qui colle na yo kota ligne continue nga fana dépasser. Fana ça dépassement. Voilà. Déjà maman bokelo nga apprécier na nga été. Depuis babalanga libala na biso ezaki mobali alinganga mingi. Maman bokelo nga vraiment alingaki na nga alingaka na nga penza te. Oh ngala mobile nanga to bandi depuis école. Babanda bolingo école bobika bana kotoyo. Babanda na école ba olinga na mke na ndenge pe bakoli na ndenge pe bazui mokano ya kobala na ndenge pe babala na bango. Mais maman bobika ba maman nde bazaka soka lingi na ye mwasi ya mwana talingi mwasi ya mwana te hein. Ya pe maman mususu pa lingi mobile ya mwana talingi mobile ya mwana te vice versa ikendaka bongo ezalaka na ndenge wana. Eza na biso batu mundu ezala na mindele ezala ka pareil. Sikoyo. Mwana o mwasi déjà ça na mitif. Maman bokolo penza linga ki était tant abiso me casse les pieds. Nde maman mwasi maman mobile. Abiso mobile na yeke. Omoni mwana oyo. Mwana azaka munoko. Mwana aza respecté. Mwana mobimba kende koloba na bokilo na yeke elle me casse les pieds, elle me casse les pieds. Donc on a so bouqué makolo. Ngala buka mwana makolo. Ba gros bisous dans bino so toute la famille du cœur bon ko boka mata ba bisous yangala ba bisous na bino. Moi nous on a bouqué makolo et na benga daron. Abenga daron na bouqué makolo. Moi la mobile ya ebisi moi sina yeke il faut ça la peine à maman. Ça la vraiment la peine à maman parce que déjà la maman le ko simba ate il faut faire la paix. Moi na biboko ça la peine à maman na ko ça la ndenge nini. Benga maman okende kotala maman. Abenga maman liko ya mbete. Lukola maman liko ya maete. Moi la mobile abinga na ko kende na yote yo kende ka yo moko zo voiture kende okende kuta na maman o se faire pardonner. Ayokipe mobile na ye asimbi pe voiture akei pa ya belle-mère a sonné ngingo belle-mère atali na mo ewangi atali amoni ke ezali mwasi ya mwana. Afungoli na ebe. Akoti. Bonjour maman, sans réponse. Avandi. Abandeli bonjour maman, sans réponse. Maman peut se réponse te. Maman hôtel le quoi azomo na été. De moi la bandi ko solo na maman bina yeko je me suis venu me faire pardonner. Ah le bana ngala lingala ko belanga ba français. Le bana ngala lingala. Je suis venu me faire pardonner pour la dernière fois. Bon, je n'avais pas fait ça exprès tout ça. Amika ko sona maman ninga ko sona maman. Maman yebisa lobi yebi mwana. Moni biso na base wa tolobaka. Ko limbisa moto za obosa likampote. Ata na limbisio na kobosa na te. Na kovanda ka wana na koyeba ka olobaka kingai na bukaka yo makolo. Siko makolo nga na bukele wapi. Yebisa nga siko ndingo pa nini nga na bukele makolo. Yo mwana oza langage mabe, mwana oza respecté, yo mwana oza boy. Mama la bino aidika ko malamu te. Mama bino pesa ko respecté, mama bino talisa ko te ke bokilo babanga bokilo ba respectera bokilo. Bandi ko lobele kaka bandi ko lobela. Tellement lobaki mwana pe amoni mama ko pe na yo senga pardon pe bana ba kotoyo. Mama ko pe na yo senga pardon hein. Koloba pe leki. Mwana ngo lisusu avant lisusu mama sisa koloba. Mwana amona ki tellement mamba ndo koloba mote mais comment ki mukuse.
mwana simi nzela abimi na ye azongi parce que alobi motema ekomaki mopuse. Belle-mère azalaki gentil na ye te, azalaki gentil na ye te, abi azoki lokola mwana te, ke mwana asali mabe aye kosanga bolimbisi na limbisa ye azaki bongo tabi mama ngai banda nazo mobali na ngai depuis mobali na ngai ndenge aza mama belle-mère na ngai alinganga te tozalaka vraiment na guerre makasi na belle-mère nyonso nasalaka ezalaka kaka mabe bokutana na bafete osala bosali kaka mabe ezala na matanga osali kaka mabe donc ouf nalembi mama kake nalembi oka penza ke kolemba soki navanda na libala ezaka parce que mobali na ngai alinganga nakutana na bouchon wana mama so navandaka na libala yango ezaka po mobali na ngai alingaka ngai yango navandaka na libala mais en tout cas libala oyo eza na belle-mère mama eza difficile libala eza na belle-mère eza vraiment difficile maman. Il n'y a pas que moi. Temps estimé dans les embouteillages 8 minutes. Ebele boye mama 8 minutes ezebele te mama ta yo moko abi mama. Il n'y a pas que moi mais baninga na ngape mususu na mabala na bango balela kama ba comportement ya ba belle-mère mo balinga osilika pamba okosala boyote basi bazaka boyote ba belle-mère ba comprendre que on n'est pas au bled. Les belles-mères aiment toujours nous comparer avec les filles du bled. Basi bazaka boyote biso na Congo za boyote biso za boyote sara boyote tout ça boyna boy yamona abi singabi. Qu'est-ce que moi je peux encore faire parce que là je suis fatigué hein. J'étais parti chez elle pour me faire pardonner, mais elle n'a pas voulu mon pardon. Elle m'a dit que Kolimbisa Moto robosa likambuté. Qu'est-ce que j'ai fait de si grave? De si grave à Kolimbisa Moto, les robosa likambuté avec ma belle-mère. Yangwana nga na yeko sola tant que maman, na yeko sona bande ko na ngai ba maman. Ba maman oyo boboti bana mibali, boboti pe bana basi. Ba maman eza eloko moko ya muke oyo photo meka koyeba muke biso ba maman ezake. Bana na biso bazana ba comportement oyo biso tozana ngote biso tango tokoli bazolakisa biso ke soko moni mutu aleki ata na inane aza yaya mutu aza na age ya mama aza mama aza na age ya papa aza papa balakisi biso ndenge nini faut koza respect na mikolo malgré eza na ba mikolo musu ba mama mususu ya na poto balobaka ba insanité na monoko na bango baza na bango o ba finga ka bazali. Les Arabes qui que bazaki ba manquer respect. Non. Il y a aussi des darons ba mama bimba o pe ba manka ka ba to respect. Mon appel mutaza vraiment mukolo mazo bisa ba insanité na munoko. O finga makambo salite na munoko na ye baza na bango. Bazali. Mais ndenge penza ba bokola biso. Balakisa biso ba boti balakisa biso ko finga te. Ba boti balakisa biso ke mukolo aza mukolo yaya aza yaya. Leki aza leki mais yo pe yaya soko lingi leki a respecter yo il faut respecter pe leki po leki pe azung sela yo respect na yo eza ndenge wana biso tokoli na eloko babengi bokilo tokoli bongo respect na bokilo toyebi valeur ya kibokilo mais bana poto ce n'est pas pareil bango kibokilo bazomona kaka bon oza belle-mère oza na yo belle-mère oza wana bango bamonaka mingi bolingo mwasi na mobali parce que ndenge bakoli na mboko na mituna bango bana mwa ndenge na bango moko boye sikoyo biso nde ba parents il faut tolakisaka bango ki biso toza bato mwindu biso ba bantu biso na mboka na biso ezalaka boye ezalaka il faut kolakisa bana tango babotamaka les enfants ne s'éduquent pas, c'est les parents qui ont le devoir d'éduquer leurs enfants. Biso nde photo la kisaka bana na biso ke bana na biso botala biso tokola boye bokilo asa bokilo parce que utilisez les 3 voies de gauche pour continuer tout droit sur A4 parce que ba mama bokilo ndenge baza wana mutu na comportement na ye ba mama bokilo mingi bazawa azomona ndenge bokilo na ye bande ko se comporter pas na ye ali ko mema pe comportement na pas ya basi ya bana na ye OK za bongo te eza ndenge wana te omona ba comportement o bokilo na bande ko sala yo pe lisusu ozolinga osala ngo basi ya bana na yo ya ndenge wana te ba mikolo balobi ke soko oboti mona mobali yeba ke mwasi na ye pe eza po oboti ye donc oboti mobali oboti mwasi ndenge ba mikolo balobaka ba mama boyeba ke bana oyo serré à droite vers A86 en direction de Bordeaux Nantes boyeba ke police ngo wana temi wana ko j'ai pas ça ndokia abi police signalé police pas temi wana
alobi ba maman totika mingi ko comparer comportement ya Congo na ya poto. Tolobi tike bana poto bazala ba impoli loin de là, surtout nga impolitesse c'est pas nanga eleka te na linga ba impolité. Mais tozalaka na mwa kolembesa moko boye ke likamu musu ko dramatiser yango te. Likamu su mama kozwa yango na degré moko te soki anengeni yeba ke lokola mwana moninga asali mo erreur. Alobi ke cette daronne me casse les pieds. Yeba ke mwana na yo pe azala ya mosa za mobile un jour ki ko sala ngo pe na mama moninga. Siko soki ekomili mwana na yo bongo asali na mama ya moninga. Mama ya moninga aboyi ko limbisa ye. Est-ce que tama ba ko biso ke mama tala mama oyo ngende ko singe po adabo ko limbisa en tant que maman. Est-ce que ko sepela? O sepela te. O ko traiter moninga no de tout le monde kaka mo likambo mwana lobi, ka likambo mwana lobi, ya mwana kangela mwana kanda boy. Ba mama to ba kozala na motema mbo mama to ba kozala na motema munene. Bouillard. Voilà ba mama ndena bande koloba. Ba bouillard esaki makasi wana topaki mom kela bande koloba ke. Il faut mama moboti oza na motema ya kolimbisa. Mama moboti. Mama foza motema ya kolimbisa foko yeba ke bana basala aka ba bêtise. O eza mwasi ya mwana na yo asali bêtise à reconnaître. Mais mwana na yo pe ya mobali akoki pe ko sala bêtise. Mwana no pe ya mwasi akoki pe ko sala bêtise parce que moto aza parfait na sa moi oyo azate. Ba bêtise e sala makaka. Ba mama tozaka na mwa compréhension muke ya koyeba. Koyeba ke bano yo baza lolengo biso tozalaka te na tango na biso ya kala. Lolengo ya biso eza lolengo a bango te. Tolobi te ke bana ba manke ba bokilo na bango respecté na lobi boité. Naza ko senga ne compréhension. Compréhension de na ba mama. Bote na ka bana ya baninga ba rigueur makasi te. Ba rigueur faut pas trop contenir ba rigueur makasi, c'est vrai. Mwana soko asali mabe. Mutu nyonso to eza mwana te, mutu nyonso to na vie. Soko asali mabe. Conscience na ye. Eyebisi ke te likambo osali eza mabe. Eke mutu wana a se déranger aye kotala moninga o ya sali mabe alobi en tout cas ndeko nanga na reconnaître que na sali mabe. Je m'excuse, je m'incline, limbisa ngai. Yo muto ba ko senga pardon. Zala pe na motema ko limbisa. Soko limbisi te biso ba congolais to ba ki makala moto na mutu na yo. Soko limbisi te problème etikali ya yo. Mais muto ko sengo bo limbisi pardon. Ce qui pardonne est sincère. Yo bono ko pardonner. Wana etalio menzambe amoni déjà démarche. Nzamba amoni démarche o muto asali pour aya ko se faire pardonner. Mabe ezalaka ke muto asali mabe mais azo reconnaître mabe na été pour senga pardon. Wande za malamu te. Mais ceux qui muto reconnaître mabe pe asengi pardon wana soki oboyi ko pardonner papa mama yeba ke faute lisumu ekozala ya yo lisumu koza su ya mutu oyo azo senga yo pardon te. Biso nyonso tu to abata masumu, biso nyonso tu to salaka makambo mabe. Mais néanmoins soki utilisez la voie de gauche pour rester à gauche vers avenue La Ferrière. Serrez à gauche vers avenue La Ferrière. Soki osali mabe oyeba ko se faire pardonner. Oyeba ko senga bolimsi ndeko nanga anavandi na réfléchir likambo nga na sali eza malamu te eza mabe ndeko limbisa ngai ndeko pe alimbisa ya solo to barake ko limbisa muteza babosa na likambo te makambo surtout babosa na kate eza ya solo mais na makambo susu ko casser les pieds oyo eza nango eza penza likambo oyo mama ko kiko boya ko limbisa mwana te. Eza penza likambo te o mama okoki penza ko boya ko limbisa mwana. Mafinga ezali eza na batu penza mutu afingi ti na sama kola mama na yo. Afingi ti na sama kola mama. Mafinga ya ndenge o soki mutu afingi lio mama. Mafinga bongo nde mwana penza soki moko vandi olobi tetete ka ndenge afingi mama nanga na olimbisa ete. Mais eza pe na eloko mususu oyo ezake Bible ezo senga biso bolimbisi.
Bible ezosenga biso tolimbisana. Eza peke mutu soko yebi liloba Nzambe eke mutu asali yo mabe oza obligé kolimbisa ye po Bible lobi limbisa. Bible eza obligé biso le pardon. Le pardon c'est une puissance qui libère. Ce qui mutu asali mabe à reconnaître. Apona kosukisa na ozosenga na ba mama nyonso pona na volant bota l'embouteillage. Très. Nous sommes vraiment concentrés dans le volant. Bible eza koyebisa biso limbisa mbala tuku sambo mbala na sambo. 77 ce qui 1000 fois wana balobi. Il faut que ça nini, il faut que limbisa. Bible mutezolo ba bongo. En tout cas, faut nous vraiment concentrer pour awa kolimbisa kokanga motema te. Dans 700 mètres, tournez à droite sur rue Chéret. Kokanga motema te kolimbisa. Soko zo limbisa batu te. Yo pe soko sa yo te. Soko yebi kolimbisa te. Yo pe so sali mabe ba kolimbisa te. Mwana Nzambe alimbisaka. Mwana Nzambe il faut ayeba kolimbisa. Le pardon c'est une puissance qui libère. Donc, muto eko sengo pardon pour sali mabe a se libérer na ye déjà pour sengo pardon. Yo muto boko limbisa makala moto sanini etikeli na mutu na yo sanini ekozikisa yo. Ba mama bokilo bo lembeseke mwa muke bo lembeseke. Comparaison wana mabala ya bana Kishasa na bana poto ezelo ko mongo te. Et là, ozo comparer nini? Ozo comparer saumon na Thomson. Et un poisson, mais un poisson mon côté. Thomson. Na saumon, ni se mêler un poisson, mais un poisson mon côté. En tout cas, le basso kaka c'est bien OK. Tournez à droite. Le basso c'est bien OK ba maman pardon. Boye ba ko limbisaka. Ba maman toza na motema ko supporter parce que maman za maman. Tant ozo supporter bana na yo, ba bêtise bana na yo, supporter pe ba bokilo na yo, ba bêtise ba bokilo na yo pe supporter. Poko mona ona ni kombo na yo mama. Ye ba ko supporter. Bana mbele so ba bala ni ba koma mutu moko. Bible lobi ba tu mbele so ba bala ni ba koma ka mutu moko. Alors ba maman bazaka na dimala ko yeba ke bano mi bale ba bala ni ba komi mutu moko. Ozomona ke bano bakomi mutu moko mama bosala effort ya kozwa mitema ya kolinga basi ya bana na bino bino pe bana ba fille ba garçon bino pe ba fille na ba garçon bana na biso boye ba peke ba mama ba bokilo na bino la plupart ba uta bled. Ya bo mona ka batena ka ba rigueur na makambo ebele po ba comportement obien bozara nango eza oyo bana ya nini ya ba ya bled bazana ngo te fo bo comprendre rapé loko wana bo sala ke fort bozala ka bien bo sala fort bozaka malamu bo sala fort bo blesser penza ba bokilo na bino te po ba bokilo ngo bana ba ka bata ba problème ba bokilo baza bato ya ba problème ezala ya poto ezala ya Congo baza bato ba problème ba bokilo. Donc bokilo ya malamu 100% na mokili azalaka te. Voilà. Donc boye ba komi kitisa boye ba pe ko vivre malamu na ba bokilo na bino pona bozalaka na kimia. Que Dieu vous bénisse, God bless you. Mungu anubariki tata nzamba kabisa, kumunanzamba nubeshene bana betu. Bisous, bye bye.